Ouais, mais quand même, moi, mboka Laurent Sokoko, eza mboka na ye, esengeli d'abord, ntango aye boye, biso tozala informé ke aye. Ye azali camarade ya Kofi te, ye azali camarade ya Kofi te. Libérateur ya Kisasa ekende. Est-ce que yo ye kotambola kaka to ye mpo na arena? Naye mpenza mpo na arena, ndenge na naye mpo na arena, ndenge na prometaki yo na Luanda ke naza koya mpo tokɔta sikoyo makambo ya finance. Est-ce que oyebi ke akotokota makambo ya ya finance ya lar? Yo kozwa ba 2 millions wana, okozwa ngo. Mais ntango nakomi te na terrain, mais oye kosila te. Alors bandeko, Laurent Sokoko le libérateur yeyo na Kisasa, yo tobima pamona na Kisasa. Ali camarade ya Kofi te. Oyo ayembala moko na fenêtre moko boye, batemi na Kofi, bakomosekaseka. Obi Kofi asekaka pa pamba, bato basekaka baka trop dangereux. Ali camarade ya Kofi te. Ntango aye boye, biso bato oyo tosalaki baémission ete ye azonga, azala en parfum, en odeur de parfum, en odeur de sainteté na bandeko nyonso, parce que omoni, komba eza komba, komba eza komba. Soki eya na bandeko mosusu baestime ke komba yali, il faut korespecte komba ya bato, parce que bayebi pourquoi bakosala komba. Bato oyo babimisi makambo wana ba réseaux sociaux, bayebaki makambo wana esabetama kala na Mbandaka. Elo danse ya mikolo eza jinda bangondo. Bangondo jinda. Bangondo. Bon, biso tokekata. Jinda jinda bangondo jinda ose mpenza jinda. Mama nalia bangondo lia, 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 mama nalia bangondo lia. Arena, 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 ekoyinda, ekoyinda, ekoyinda. Mama. Komba ya babokechu, Laurent Sokoko azalaki kofinance, mais est ce que azofinance moral ya bato? Est ce que azofinance moral ya bato? Parce que bato wana badétermine lelo azofinance susu te. Est ce que bazosala komba na bango te? Komba na bango mpesa vie. Eza su ndenge ezalaki liboso te. Mais tomonaki Kofi fallait abeta, abeti te. Akebeta soki na mariage. Abeti na concert. Te, abeti na concert monene te. Te, oyo abetaki wana, abeti na mariage. Eza live te. Yo somona concert, somona Céline Dion abeta, abeta na nini na tolukaka basala, abeta na Palais du Peuple, basali publicité ya Palais du Peuple. Après na ntongo akatisi prince, akobeta na nini, na La Voix d'Isaïe. Eza na sens te. Na Trump akofi, il faut abeta concert oyo ezali normal. Abeti concert, asali promotion nango pendant un mois, neti Fally Ipupa nde akobeta concert na ye. Omoni déjà bana mboka lokola bachef coutumier ya bateke, baniko Sobamo, baepopi, basali déjà bavideo, bazosoutenir Fally. Ça veut dire eza teke Fally ntango abeta kuna boye na ntongo oyo akobeta suti ekomi na ba 12 te, baestime kei na 20 mai to na Reine Street wana. Eza concert na ndenge nini wana oyo tomonaki bafanti wana, bafabrigas olobi koto oyo apres wana ekomi okomobetelaki moyibi. Peuple ya ndenge nini? Se Patrick Pose. Tout droit. Na kanai kaka bolongwe. Tobloke danse. Tozotangi. Obloke danse? Eh. Eh. Mais kasi danse yango te. Biso tobimisi ya biso, biso tobimisi ya biso tout droit na kanai kaka, tobloke danse. Tout droit na kanai. Tobloke danse. Tobloke, tobloke yango, tobloke. Pas de distraction, tobloke yango. Biso baje ya badipo dipo te. Bacukuri na bacukuri eleka te. Biso baje ya bafrapper te. Bato bafrapper bayoka Guillaume, basi ya bamami wata. Bamibali oyo. Yo tata oyo bifina fina. Tobloke. Yo tata oyo bikwanya kwanya. Tobloke. Ememi yo na prison combien de fois? Talaka ye moko awa akimi na 5 heures, 6 heures ayaki na Charleroi, mbala moko Kisasa. Après oyo comprendre te, eza cukuni cukuni, association ya bavioleur. Ozongi, osengi bolimbisi. Osengi bolimbisi na nani? Na chef de l'État, na canal ya ambassadeur Kofi Olomide. Osalaki nani mabe? Ah, azalaka ambassadeur, azalaka ambassadeur, azalaka ambassadeur. Ambassadeur Guy. Ti lelo na makambo nyonso tomoni wana bino mosala na culture oyebi culture ezali ezali patrimoine esengaka bato bakokamba culture baza na ba na moralité moko bien bien assis baza na probité bazala te reproche na makambo ezanga ntina eza teke yo ambassadeur ya culture oculinaka no bana basi ozoculine cu yo ofingaka soki ba système non ambassadeur ya ndeni atuka nga mpena azalaki yango intentionnellement te la fille alobi yango non mais la fille la fille la pauvre la pauvre et puis mpona koteya bacongolais il faut koarrache babiloko baambassadeur babiloko bino bozopesa baambassadeur yango na ndeni mpo bato batongi na salle. C'est une légende, aza icône. Mais légende, il doit prêcher par l'exemple. Il doit prêcher par l'exemple. Aza na ba problème ebele na ba diocèse na ba poto, ana ba problème na ba na fille moko aculi ndenge ebetaki bas aculi ndenge ebetaki kabe ya lela kota nsima fo abeta bakabe na fille moko boye auti okange soki ndenge nini ba image ezali mais c'est quand même honteux. Un ambassadeur de, de la culture. La culture, c'est pas chanter la chanson, c'est la culture. Ezali, bah, action de ce sala, makambo nyonso ezosala, et que eza entouré na makambo malamu na personnalité ya mutu. Voilà, bonjour tout le monde, bonjour chers internautes, vous qui nous suivez sur Congo Source Télévision, c'est bien moi, le votre Kevin Mohamed Saïdi, ça a toujours été un réel plaisir pour moi de vous savoir tellement nombreux qui nous suivent en ce net moment. Merci déjà à nos fidèles partenaires, merci à Masolo Yabanaki, merci à Congo Yakese News et merci également à Buzoba ya Congo et merci lisusu na 100% polémique et pourquoi pas dire na bandeko nyonso ba réitéraka confiance et fidélité na mosala oyo tosalaka. Déjà plus particulièrement, je dois dire un grand merci au boss Gérard Simboni depuis les USA et merci à madame euh, Karine Kololo Mboni depuis les USA également et merci à Ovier Trésor Batanga depuis Texas, merci à Tcheringimbi depuis Texas également et merci à Romeo Mochani de Koto Zarane de temps à autre pour na ba élément ya kitoko. Nous y sommes là, lelo tosolola mingi en ce qui concerne Koffi Olomide déjà rencontre esalami na kati ya Kinshasa entre euh, naloba les businessmen oyo ezali Laurent Sokoko mais avec Koffi Olomide oyo déjà liaison toyebi ke esalamaki depuis mboka ya Luanda na kati ya Angola et lelo bandeko bakutani na kati ya engumba ekolo Kinshasa bakutani wana etake oyo koto financier kote oyo déjà musicien oyo ezalaki déjà lisolo ebetamaki entre lisolo na bango na kati wana ezali déjà lisolo ya production déjà na kati ya France Paris la Défense Arena concert oyo euh, Koffi Olomide a prester na ba musicien avec son orchestre oyo ezali quartier latin université mais déjà financé par Laurent Sokoko na kati ya Kinshasa et déjà tokolobela pe ezalaki déjà droit de réponse ya Boketshu Yambo et en même temps na commanda Esso et nyonso wana ezali kofaire partie déjà na actualité et en même temps Laurent Sokoko asengi bato nyonso oyo en face babolimbisi ebele a commencer par président Félix Tshisekedi na bandeko nyonso oyo baleka oyo mpenza aderangeaka bango na financement na ye ndenge apesaka bacombattants po ete balese bango na bamafinga. Déjà comme invité je reçois pour vous Basile Sombo Dibele, je crois azali moko ya bapanzi sango moko ya balobeli ya mboka na biso. Je crois tokosolola mingi na ye en ce qui concerne basujet oyo nauti kopesa bino lokola piste awa, yango tokomema nango mpenza na kati ya émission na biso. Déjà pour ne pas monopoliser ma parole, Romeo Mochani, j'espère que tozoloba presque langage moko, tozwaka déjà notre invité qui est Basile Sombo Dibele. Bonjour Basile Sombo. Bonjour Kevin Mohamed, Mohamed Ali, parce que ozala kuma ba leader Mohamed, Mohamed azalaki à l'époque Cassius Clay, oyo azalaki un grand boxeur, oyo a défenda couleur ya yo na yanga mpona koloba ke moto moyindo mpe ayi na valeur, ayi na puissance, ya force, ya combat, mais aussi ya motu. Lelo bandeko bakoyoka biso tokosolola parce que nasepeli kaka na ifalanse obeti olobi olobi na français mo olobi de temps à autre parce que bato mpe fo baprena koloba français kitoko de temps en temps te ekoma vieilli. Hein, c'est-à-dire ba français ya lelo. Hein, olosala pléonasme, o répondre idée moko des fois, tosala redondance, yo beto bana de temps à autre. Wana ba français kitoko donc je crois que euh, jeune lokola yo tango oyina parce que français non seulement c'est une langue mais aussi eyali eloko oyo eyalaka na académie mobimba hein? eza na science mobimba donc esalaka mpe bien parce que toteyaka nango bato ebele omona azobenga ministre excellence non ntango yo oza journaliste oza kobenga ministre excellence te monsieur le ministre oza comprendre oabenga député honorable non ce sont des termes bacivilité entre bango nde baavocat babaka estime confrère neti yo mpe oza confrère na ngai nako baestime confrère Kevin tu comprends c'est-à-dire bato ebele bayebaka te eza babiloko ya mike banotion préliminaire oyo faut to enseignaka na bato donc bandeko na biso ya internet na bino euh, bakozala dessus te tokosolola mpena parce que tokokundola place vérité ebombami. Voilà, déjà tokota na bien lisolo, tosolola mpenza mwa moke, mais avant tout tokota mpenza ndenge na nauti koloba sikoyo awa, natuna nanu santé eza ndenge nini, puis baactivité ezokende ndenge? Non, mais santé eza nango normal parce que oyebi kaka euh, eza normal, mais mental nde eza bien te parce que mboka bato bakokufa, bandeko na biso bakokufa. Vous imaginez dans une famille oyo eza recoupement na kati ya kwa mutu wana na bamboka moko eh, bato bakufi 22 dans une famille awa na avenue mpe kwa mutu numéro 45 bango bazalaka na famille mobimba ya bateke bakufi. Totuni inefficacité ya ministre intérieur eza wapi? Donc efficacité ou inefficacité na ye, totuni ministre oyo aza défense fa batela mboka, pourquoi baconflit oyo tobengi anamo, tobengi wana ni conflit ethno tribal, bato bakowelela mabele entre bateke na ba bayaka, comment tokomoyoka ya une main noire là-bas, bilongi ya bato bakoloba lingala malonga te, bakoloba kiyaka malonga te, tout eza kopesaka santé, nakolia kpanga, nakolia loso, mais est ce que mental na ngai na bomoto namonaka eti lelo na pays na nga un certain une certaine personne bakanga mboka na biso na Bunagana na baituri, batuerie ezali Bunagana, eza lelo na mamboka barebele, solution ezozwama te. C'est ça oyo tolobaka santé mentale eza bien te parce que so oza mpena humain, oya moto na zebi, oya moto na bwanya, bandeko bayeba kokufa, aucune déclaration, ata batia ata deuil national eza te, mobilisation mpo baloba, bainforme biso à travers baémission na bango ya RTNC, balobisa biso ke non, bandeko bakokufa kuna na kuna na, eh, na, na, na Kwamutu, ezoleka ndenge nini, bazoloba te. Donc bato tu bavandi, donc complicité wana tozoloba, est ce que badirigeant na biso bazoyeba niveau ya bato bakokufa? C'est-à-dire ndenge nzoto ya congolais ekóma nango pamba, mwana mboka Kevin, nzoto ya congolais ekómi lokola neti babomi mpuku, même mondele akosala ke nyama azala protégé, bilanga ezala protégé, nzete ezala protégé, mais congolais akotika congolais akufa facilement sans ayebisa bango. Lelo koyebaka mboka normal lokola biso, canot rapide, parce que likambo oyo faut naloba ngo, canot rapide ya lita, canot lita basali bamane, canot wana efali kende kwa mutu na ntongo, bayeki baautorité efali bakende yango kwa mutu, ekei te. Bapassager régulier oyo balaki na baki na bapasseport na bango, baki na batest ya Covid, baye wana na ba 12 efali bazwa canot, asukaka na ba 14h30, bavandi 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 ti bamona o bagele gele bango, bapesi bango canot, canot ekomi na katikati ya mai ezindi. Na minute oyo nakoyebisa yo, Dieu soit loué mpo bato nyonso balataki gilet sauvetage, baki na 10 passagers, moto wana alaki gilet te, ye adindaki na mai, akei, mais toyoki abiki. Bango bayebaka mai, baka na bato ya bakisi. Mais comment une information ya telle ampleur que naufrage esalami, canot edindi, elimwe, bato batepi tepi na mai, oyebi courant d'eau, bato bazoki, bato bamoni liwa na misu. Heureusement balataki banani, bagilet yango. Na kosenga na congolais nyonso, ata omoni ke na nzela Brazzaville aka 5 minutes, senga, exige olata gilet wana de sauvetage. Mais pasi ya komona ezali ndenge nini, mwana mboka Kevin? Pasi ezali ya komona ke l'entreprise lita oyo tobengi ba bacanotier Bango na DGM na bakolo beach babenga wana na Onatra STP babombeli Congo information. Il y a soki 2 semaines awa babombeli Congo, République démocratique du Congo information que il y a eu naufrage, il y a des gens que nous devons koassigner bango, kofandisa bango mpo na traumatisme esali bango, mpo na kosali koremonter bango moral, mpo moto amoni liwa na miso. Ndeko amoni liwa na miso, mais ti lelo moto alobi te. Nameki kobenga mwa ndeko moko akuna bi wi, naufrage esalamaki, canot ezindi, mais bato babikaki mpo bato bateipa na mai, mpo moni canot soki olati gilet. Mais comment un pays sérieux, un pays qui se veut d'état de droit, eloko bongo salami? Mais je connais trois personnes oyo bakoluka baetele bango, lelo bakomi na trouble mental, bakomi biloba loba na banzela. Moko kaka na kauka akomi kosoma bona baseli mpo nini azwi trouble, parce que amonaki liwa. Nde balobaka ebaya ezanga mokuwa ti baye. Ozomona ke nous devons requalifier des choses, nous devons informer, nous devons éviter la rétention de l'information. Bato bazindi na mai bu abibi bona azalaki gilet, baaki 10, 4 Brazzavillois na 6 Kinois. Tala likambo boye, babomba information. Est ce que président ayoki histoire te? Est ce que premier ministre, mwana mboka Sama Lukonde, ayoki te ke naufrage esalamaki il y a 3 semaines, canot Lita? Nakotanga, journaliste d'enquête et d'investigation, eyali pasi. Voilà, déjà wana ezali, wana ezali lisolo pisi ya pasi, parce que ezali bandeko nde oyo bakutana balikama ya bongo. Mais déjà tokota pena na vif ya sujet, parce que là nauti kopesa déjà annonce oyo ezalaki boyei déjà ya Laurent Sokoko, oyo azali nabenga ye noko ya bangala, parce que nga mpe nazali mwa ngombe, mwa côté moko wana mazali. Donc naza mwa côté wana. Déjà noko azali awa na Kinshasa, noko aza na Kinshasa wa. Toyebi eke azalaki plus du côté ya Angola, elelo aye na Kinshasa. Mais déjà par rapport ya financement, toyebi ye moto afinança bacombattant baka libanda, badiaspora, ete basalaka bainjure oyo basalaka wana to mpe batraite baautorité nde batraitaka wana. Mais lelo aza na kati ya Kinshasa, mais alobi clairement moto amenace ye te, likama ekomeli ye te. Est ce que déjà baarrangement esalamaki avant akoma na Kinshasa? Non, mais quand même, mwana mboka Laurent Sokoko, eza mboka na ye. Esengeli d'abord ntango aye boye, biso tozala informé ke aye. Ye azali camarade ya Kofi te, ali Olobi? Camarade ya Kofi te, oyo ayembala moko na fenêtre moko boye, batemi na Kofi, bakomosekaseka. Obi Kofi asekaka pa pamba, bato basekaka baka trop dangereux. Ali camarade ya Kofi te. Ntango aye boye, biso bato oyo tosalaki baémission ete ye azonga, azala en parfum, en odeur de parfum, en odeur de sainteté na bandeko nyonso, parce que omoni, komba eza komba, komba eza komba. Soki eya na bandeko mosusu baestime ke komba eyali, il faut korespecte komba ya bato, parce que bayebi pourquoi bakosala komba, parce que tozokoka kutu te ba M23 oyo baye na baminduki, oyo baye na makambo mabe, tozokoka bango te. Po à quoi bon? Les gens ont décidé mpo na mboka na bango, mpo na pasi ya bandeko na bango. Oyebi, mwana mboka Kevin, mpo lelo kutu ekiti mwa ndambo. Soki otali na batransfert ya Western Union, mbongo kouta France, kouta Belgique, kouta les États-Unis, ndenge eyaka boye, oyebi eza na combien de millions eyaka mpo yolia? Lelo tokóma soki wana matanga, tobenga bo baprofessionnel, c'est-à-dire tokozela baprofessionnel batinda. Omona pena moto mosusu, Niko Sobamo, ana mbongo na ye babombi, abi tozela bato ya poto, c'est-à-dire parce que bango bayi na mboka moko baassurance ezali, baa na mboka moko soins médicaux ezali, batiangaka mwa eloko te. Mais ntango bato wana bakopesaka misolo na bango à tout moment, et même na balance ya économie, mpo moto oyambi eza te moto moko oyambi ya pambala pambala, oyambi moto na zebi, même na balance ya trésor ya économie ya mboka, mbongo wana ntango eyaka esalaka ke ecréer équilibre oyo tobengi en terme ya devise, parce que lelo na bacontrat na bango basinya wana, omona Libanais, Bachinois, Baindien bakosala misala, bacapitaux nyonso oyo libanda, fuite ya capitaux. Yango tosengaki na bango eke 40 ya mboka na bango eyaka awa, et puis transfert ya technologie. Mais bandeko wana bakotinda mbongo parce que batiki bandeko na bango na pasi, oyo tobengi badiaspora. Bango nde bazosala komba ya makasi. Batiki bandeko na bango na pasi, batiki bandeko na bango na pasi. Donc komba na bango, il faut to respecter yango. Boketshu, bacommandant Eso. Mais commandant Eso, Boketshu wa yambo, bakosala combat, eza combat. Yo moni bango basi minduki. Bango soki opesi nga Boketshu na commandant Eso, na opesi nga rebelle ya Bunagana, akangi Bunagana, nazwa nani? Selo yo ozwa nani? Le choix est clair, ozwa ndeko na yo. Non, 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 même pas ndeko na nga. Ça veut dire kozwa moto akosala combat pacifique, moto akosala combat na maloba, parce que akosala combat na force, na bolingo nyonso ya mboka. Boketshu asali combat na ye te mpo aya kozwa badiama wa. Nazwaki quand même mosolo epai ya Laurent Sokoko. Na kati ya bitumba, bafinancer mpe bazalaka bato bafinansaka bitumba, combat. Omoni biso na Kisasa awa, tosalaki résistance pendant 18 ans ya pouvoir ya ndeko Kabila. Ntango alingi amema so na baglissement, tobaki non, tokei, tokei, tobi non, deuxième, troisième mandat te, toyei na combat. Eske biso tosima minduki? Mais yango wana lelo mwana mboka tutu Félix akoma président, parce que nous, biso na bandeko Sobamo, biso na bandeko ebele, baFranck Diongo, biso na baMartin Fayulu, biso na bandeko ya Rasap, na bandeko Félix Tshisekedi, na bandeko Delly Sesanga, nous avons levé l'option de dire non na troisième mandat, de dire non, non, non. Président Kabila, ntango no ekoki, bato bakosouffrir, il faut tokota na ère ya sika. Na ntango oyo moto amoni ke président aza vivant, président akimi te, matiki pouvoir, mosusu akoti. C'était combat de tour la mer, bato bakufa, bana oyo kwa badesadi bakufa, Erik Lokolokolo akenda, ndeko na nga, le peuple gagne toujours, Chimanga Wetu akenda, parce qu'il y avait un combat sans armes, mais nous avons combattu. Donc le combat est noble et restera noble. Combat ya baBoketshu, Laurent Sokoko azwaki kofinancer, mais est ce que ça azofinancer moral ya bato? Est ce que azofinancer moral ya bato? Parce que bato wana badéterminer, lelo azofinancer susu te. Est ce que bazosala combat na bango te? Combat na bango mpe eza vie. Eza esu ndenge ezalaki liboso te. Mais tomonaki Kofi Fally abeta, abeti te, akibeta soki na mariage. Abeti na concert. Te, abeti na concert monene te. Te, oyo abetaki wana, abeti na mariage. Eza live te. Yo somona concert, somona Céline Dion abeta, abeta na nini, na tolukaka basala, abeta na Palais du Peuple, basali publicité ya Palais du Peuple. Après na ntongo akatisi prince, akobeta na nini, na La Voix d'Isaïe. Eza na sens te. Na Trump akofi, il faut abeta concert oyo ezali normal. Abeti concert, asali promotion nango pendant un mois, neti Fally Ipupa nde akobeta concert na ye. Omoni déjà bana mboka lokola bachef coutumier ya bateke, bandiko Sobamo, baepopi, basali déjà bavideo, bazosoutenir Fally. Ça veut dire eza teke Fally ntango abeta kuna boye na ntongo oyo akobeta suti ekomi na ba 12 te, baestime kei na 20 mai to na Reine Street. Wana eza concert na ndenge nini wana oyo tomonaki bafanti wana, baFabregas olobi koto oyo après wana ekomi okomobetelaki moyibi. C'est-à-dire, le combat il est noble. Le combat est noble, bien qu'il y a des dérapages, il y a des injures, il y a des ebele, mais le combat reste un combat. Combat, c'est la forme nyonso. Ye kuta utiliser injure, bamusu bakokata bakingo ya bato. Na Kwamutu bato bakokata bakingo. Na Ituri bato bakoboma bato. Na Bunagana okotya lokolo te. Oyo nga nazali premier ministre, kenda na Bunagana totala, eza na maboko ya bato. Ça veut dire combat eza combat na Belgique, ezaka bitumba. Bango badécider bacombattre. Lelo Sokoko azopesa mbongo te, mais combat ezali, combat etikali. Mais tokei na phase oyo olobi mwana mboka azongi en bon citoyen. D'abord, le roi Sokoko, c'est quelqu'un na ndenge ya biso bagrand Équateur, c'est un oncle par respect. Mais soki adécider azonga na mboka na ye, asenga pardon, ezali démocratie. Mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi alobaki nini? État de droit. Alobaki lisusu nini? Congolais nyonso akozala libanda, a estimé, il lève l'option de rentrer chez lui, quels que soient les problèmes, a utilisé kaka bolingo ya mboka. Laurent Sokoko, c'est un investisseur, aza moto économie bien que Boketshu abaki azali na ye moto ya mbongo te, ye moto afulaki ye ali bato wana. Eza nango pirogue. Bon, wana eza makambo na bango mibale. Omoni bato wana mibale, makambo na bango toyeba na makambo te. Po Laurent Sokoko, ntango ayaki, il fallait normalement asala conférence de presse, il fallait to préparer koya na ye, to préparer ndenge oyela yeli. Même Yesu na ndimi ntango ya bongo, mais esalami à la va vite. La va vite. Et puis tozobenga ye, fallait to fallait amonana, ayamba bakulaka, ayamba bachef, ayamba bato nyonso, tosolola. Eza nini? Ozongi, osengi bolimbisi. Osengi bolimbisi na nani? Na chef de l'État, na canal ya ambassadeur Kofi Olomide. Osalaki nani mabe? Ah, azalaka ambassadeur. Ambassadeur Guy. Ti lelo na makambo nyonso tomoni wana, bino mosala na culture. Oyebi, culture ezali patrimoine. Esengaka bato bakokamba culture baza na ba na moralité moko bien bien assis, baza na probité, bazala te reproche na makambo ezanga ntina. Eza teke yo ambassadeur culture oculinaka no bana basi, ozoculine cu yo, ofingaka soki basystème. Non, ambassadeur ya ndeni atuka nga mpena. Azalaki yango intentionnellement te, la fille. Non, mais la fille, la pauvre, la pauvre, elle peut pas se comporter de la sorte. Mais quand même, tu sais qu'il y a un clameur public. Oyebi, lelo soki nga nazwi mwana ya 13 ans, na violé, c'est-à-dire nabimi na ye, oyebi ke ata yo osali mokandaki, olimbisi nga, mais ministère public atikali na action publique. Et puis mpona koteya bacongolais, il faut koarracher babiloko baambassadeur, babiloko bino bozopesa baambassadeur yango na ndeni mpo bato batongi na salle. C'est une légende, aza icône. Mais légende, il doit prêcher par l'exemple, il doit prêcher par l'exemple. Aza na baproblème ebele na badiocèse, na bapoto, aza na baproblème na ba na fille moko aculinaki, abetaki, aculinaki, abetaki kabe ya lela kota nsima fo abeta bakabe na fille moko boye, azokange soki ndenge nini, baimage ezali. Mais c'est quand même honteux, un ambassadeur de la culture. La culture, c'est pas chanter la chanson, c'est la culture. Ezali ba action nyonso ezosala, makambo nyonso ezosala eke eza entouré na makambo malamu na personnalité ya motu. Omoni Michael Jackson, malgré bakoselaki likambo mabana, omoni epesaki na nini na popularité na ye, parce que balobaki makambo ebele mpe kuna bakosela mpe bato makambo. Mais oyo bakosela oyo makambo te, bavideo. Lelo monde ekoma lokola monde eza tellement modernisé, passez-moi l'expression, monde eza tellement modernisé et le monde étant devenu comme un seul village, action nyonso kosala kwe kozala yo mona mwana na kuluna te, asimi mbisete kaka, baningani baki na nsima bazofilme. Lelo tona besoin te, tobenga o delo delo delo, yaka ekozala biso image o nani oyo Chitenge sana o vie guerre mambi nazaka ba swami ya lolo, nazaka ba cameraman po nga na mwana grand journaliste, paix à son âme. C'est-à-dire nabenga ba grand, c'est-à-dire au moment osala likambo, soki caméra ya balabala eza te, mutu kaka bato ya bolingo omonaka masimi telefone na ye, abandi ofilme. Sikoyo bapreuve ya bongo, c'est-à-dire ça dénote une mauvaise attitude, une mauvaise habitude ya mwana mboka Kofi Olomide. Voilà, Basile Sombodibele, toi avancé, je crois toujours avancé déjà pas à pas, mais quand même, tout ça là, parce que tant financement ça ma côté à Laurent Sokoko. Bandeko pe kuna balobi concert ekobetama te. Mais déjà kotala makambo ndezo ke Laurent Sokoko déjà annoncé, alobi tango bakokende na Kofi Olomide na Paris, bakozala accompagné na ministre ya culture ya RDC, na ministre ya culture ya Angola, na ministre ya culture ya France, ya même temps bakozala na ministre ya intérieur française. Déjà par rapport à makambo ndezo kende, est ce que bacombattant bakokoka mpena kointercaler oke concert wana? Mpona kokee, pourquoi kokee bras de fer? Mais tozomona makambo babotoli biso Bunagana, tozomona komba ya bato mosusu, bana bango mpe ndenge bacongolais te, barwandais bana nsima koto secrétaire national mpe bana baarme sophistiqué. Pourquoi pas koapproche bandeko bana komba wana? Pourquoi pas koluka mpe na solidarité entre les Congolais? Pourquoi pas kotika baninga bongo na position wana ya komba na bango, soki boestime ke bandeko wana? Parce que nayebi ke le combat ezalaka toujours noble. Bokeso babengaka ye libérateur, peut-être azoyo libéré biso, toyebi te. Abengi ye, babengaka ye nani, Charles de Gaulle, Roissy Charles de Gaulle, c'est-à-dire un esprit eso. Baninga ebele baza ebele, bamama soki deboulone banane, nalandaka bango, c'est-à-dire bana komba na bango. Pourquoi pas kolakisa bango bolingo? Pourquoi pas koprêche bango amour? Oyo nini nini bozo reproche na biso? Kotalisa bango eza makambo ya kobraver te, eza makambo te ya kosala makambo na kanai, eza makambo ya kosolola. Ndenge tozokende, Macron ayambi président Félix, ayambi ennemi na biso, mpo nga na traitaka ennemi na biso Paul Kagame. Quand même ennemi bayambi bango bakadi. Pourquoi pas kovanda na table kosolola? Ezala mpena institutionnalisé. Soki bolobi bon, tokozwa médiation, tozwa médiation, ata mwana mboka Sassou Nguesso. Ata Lorenzo wana ye aya. To nini esilaka te, même film ya Yesu esila. Eloko nini esilaka te. Kaka nde mokili ezosila te parce que faut tokota paradis, mpe ngai nazozela nanga paradis. Eloko nde ezowumela kaka mokili nde tozowumela. Mpo ngai nazelaka nanga paradis, na paradis naza à l'aise. Po côté oyo bato mabe baleki mingi. Donc, il nous faut une table ronde. Il y a ba combattants. Parce que musicien. Tolobaki na biso awa ni ntango tokanisaki mwana na mboka Félix azwi pouvoir, tolobaki ke lelo tokozala na esprit moko. Bango mpe bazo accuser gouvernement na makambo ebele. Bako bazo accuser président na makambo ebele. Pourquoi pas une table ronde entre les combattants ya libanda na biso bato ya Kisasa? Nga mpe naza combattant. Ne crois pas que naza combattant te, mais nakosenga mpe na bacombattant me babenganaka mpe bamédecin so baye kuna ti. Nakosenga mpe na bacombattant babengana mpe soki léopard ayaki kuna, babengana bango. Bajardinier oyo bakendaka nini kuna, nga namonaka c'est-à-dire kombango nayebi te. Mpo soki obengi ministre sikoyo, obengi député na vacance parlementaire: "Bonjour honorable, fallait namona obe." "Non, je suis à Paris." Bon, bango nde bozotika bango. Bamusicien kaka nde bakwela. Bamusicien sikoyo, bon, nalingi mpe nazala avocat na bango mingi te. Basali nini bana bato? Bien que baza mpe na bamusicien ebele baza bacomportement un peu belliqueux, mais quand même ils ont droit à la vie. Mais bamusicien mpe mpona babetaka na bagemena te, neti Kofi aza mutu, soki akula akobetaka na bumba te. Mpo nga nalandi bandeko balobi ke bozwa vie kaka basala mindele awa. Okobenga honorable: "Bonjour honorable Mbao, je suis à Bruxelles." "Eh, mais tu fais quoi? Tu es malade?" Mais si tu es malade, nini otongela biso nini cinquantenaire ti? Mama yemo ezali mwana mboka nani Karmapa ayembi awa, traité de tous les mots. Lelo mama yemo moni yango na bazoke. En tout cas félicitations, hein. Mama yemo bazosala misala, misala ezosalama sikoyo. Karmapa dénonçaki. Mais c'est ça notre rôle. Nous avons un rôle sociétal, mwana mboka Kevin. Nous avons un rôle de rappeler à l'ordre, de motiver, parce que lelo nazotelemela yango chaque fois. Nous, nous avons des ministres, nous avons des honorables malades ou comment? Bengaka oyo na 3 semaines na Genève. Bino bokendaka ba Genève, otuna okepa Gentiny Ngobila, oluka Gentiny Ngobila aza te, oyo aza na Canada. Ese gouverneur ya Ottawa, gouverneur ya Canada azali awa? Yo mona gouverneur Anne Hidalgo, Anne Hidalgo ya maire de ya Paris, omonaki ya kaka na Brazzaville, maire na bango awa ayaka, aye na 12 heures, na 18 heures azongi na ye. Bino boza une semaine, 2 semaines, bokende koluka nini? Bolinga bolia caviar, hamburger, mais yo ezali ti yo oza eli na lisala, yo oza eli na bosomanzo wana, eli na ikisi oya, eli na Matadi. Baza bacomplexe ya biso bacongolais. Tika ta, tika ta, ata babokeci batelemela na bango bongo. Nous sommes des complexes. Kofi akokobeta na bumba te, akobeta na ikisi te, na Kisanga abotama, na Kisangani azoki bobeta na Kisangani. Kofi akosenga te. Soki nga nasala le part des choses, parce que naza mpe combattant, naza mpe biso osali combat awa, bango mpe basala combat na ndenge ya libanda. Esala bien mpo bavérité mosusu basonga na lobi nga na okende makala, mais vérité oyo commandant eso akoloba, peut-être bamona nde baluka ye mosika, batindaka bamandat d'arrêt eleki mosika. Nga kaka bayo kozonga rapide, rapidement, mano militaire. Tala, naswani kaka na mutu moko, naswani kaka pamba na mutu un ami, toswani, mais bayokangaka 12 personnes, bato ya baservice moko bayekanga 12. Mais nasengi bango na bi, mais soki bozali te na Ituri, bien Ituri, bono kangela ngai barebele wana kuna. Luki, je suis un paisible citoyen non armé, Kevin, mais bayekanga na 12 personnes na baarme kaka. Mais nasali nini? Naza rebelle te, naza nani te, mais nakuwa mutu bakoboma bandeko na nga, bokende te. Mpo wa nini yango? Tokosenga mwana mboka président Félix délocaliser baservice nyonso. Bato baswani, mwasi na bali batelemi na coin, bato basali boye koinquiéter paisible citoyen, tia bango kuna baservice spéciaux, bango baANR, tia bango na bakwa mutu, tia bango na frontière Bunagana, babotola mboka, mboka ezonga, mboka ezonga. Swana kaka na motu moko boye, omona ndenge bayokango Kevin. Sikoyo bango baa quand même na chance. Omoni oyo tolobaka eloko yo ozokanisa na motu na yoka ti Boketshu naza aime te. Boketshu yoka ti aza aime te. Yaza chouchouka ba diaspora. Alobaka bongo parce que ayebi ke ba diaspora baza libanda, eza na bato balingaki e na bato moto wana mpe akoloba malamu makambo akoloba. Oyebi ke eza na ekolo mosusu elinga injure. Eza na ekolo mosusu injure eza bonjour. Malina losako eyeba ba réponse na bango injure kaka linda ye losako injure, c'est-à-dire ekolo mosusu elinga nango injure. Neti nga so ofingi nga ta motu monene na ovanda kuna ndako na rie naza na général général oyebi général moko aka na mboka azalaka président ya Vita général azalaka ye mo avandi mpena oh Basile Major Jacques nzembo nini bayembaki nzembo na bafingaki ye. Mais ye moko asepeli ayoka. Abi ah nga nzembo na mingi omona bino siko bobanga po général yabi oh boyebi te ke injure eza na kati ya culture congolaise, eza infraction, on peut pas tolérer ça. Biso ta tokola soki oyama ngbongi soki ebebe ekoti na moto na yo omona mama yo yo nyama oyo ngulu masa tata na tata na dinda soki wapi na mboka ezali bafingeli yo tata mpo ozonga na makanisa ya bomoto. Donc le combat eza kaka mama mbongo te, parce que Laurent Sokoko aza na mbongo te kocorrompre bacombattant nyonso. Fiche ebima batransfert asala ya bambongo. Mais oui, mais azo soutenir combat parce qu'il était dans le combat, aza mpe kaka dans le combat. Combat echangeaka baforme. Tomoni bandeko na biso mosusu bazolela lelo, bandeko na biso mosusu ya baforce du progrès bazolela ke président Félix aza entouré kaka na bana poto, mais bango mpe bazosala combat te. Bino bokatika bino tozalaka combat, bango mpe bazoka appuyer combat te. Bozala bamarche, bana poto basangisi mbongo batindi awa mpo bino bomotive. C'est-à-dire yango tosekaka équilibre. Mwana poto koboya mwana Kinshasa te, mwana Kinshasa koboya mwana poto te, koboya mwana Kananga te, koboya mwana Demba te, koboya mwana ya Bumba te, koboya mwana ya nini ya Drogba te, parce que il contribue na combat. Combat ezala bafacette ebele, combat ezalaka mbongo te, combat ezali yango. Moni président lelo acomprendre, akomi lelo anommé ba PCA, anommé ba DG bakinois oyo basalaki combat na Kine, azonommer mpe bango parce que na ebandeli c'était non, c'était normal, il était entouré de azocréer siko équilibre mpona kolakisa ke le combat est partout, eza na baforme nyonso. Soki mwana mboka lelo abi baexcuse, oui, Laurent Sokoko bakoexcuse parce que c'est ngai asalanga mabe te. Ngai kutu nazalaki pour ye na combat, naza toujours kaka pour ye parce que eza combat. Combat eza na baforme nyonso. Bato bazokata bato ya mitu, bango bakati bato ya mitu te. Omoni mpasi Laurent Sokoko akati motu, omoni mpasi. Apesaki mwa quelque chose mpo Boketshu aloba mwa makambo. Boketshu, Laurent Sokoko ayebi ke Boketshu aza déjà leader, alobaka déjà. Ezaka lokola neti oyebi ke JB Mpiana ya JB Mpiana, yo si okombo na yo, kombo na yo ta mosusu Basile Sombo Dibele, oye na podium ya JB, okabele 100 000 $, osoutenir ye, mais yo te moto obanda carrière na ye. Comprendre, osoutenir JB, mais yo te 100 000 na yo te moto esaliki JB akoma JB azali. Mais voilà, mais piste déjà oyo lelo oyo naloba Laurent Sokoko na Koffi Olomide bazwi ya kokende na bras de fer na bacombattant, est ce que vraiment Paris La Défense Arena ekozala mpenza? Nalobi yango, nazosenga na mwana mboka bakende nango na basolola lisolo, eloko tu basololaka. Omoi te nazalaka na équilibre, équilibrisme naosala, naotala bapart parce que un intellectuel, il faut tala bapart des choses. Naza contre bacombattant te, na contre mpe boye te. Nazosenga oyo mpe bango balobaka, boyoka bango baosenga nde bacombattant. Kofi osaka te, boyembelaka bakonzi ya mboka, oza mpe wana. Werrason, JB oza mpe wana mpona oza leader d'opinion parce que bato oyo basombaka baCD na yo, bato bakoconsommer musique na yo baza bacongolais, non babandeko na yo. Yo kolinga balala banzala, okolinga basouffrir? Yo moni baivoirien, baYoussou N'Dour, bana mboka bandeko na biso loka oyo bamilolo nani aza mpe na azoloba bina na président ke troisième mandat esimba te. BaYannick Noah na bafrance kuna asala opposition contre Sarkozy. Ozocomprendre, biso tosiko tolingi te misike ezala lokwa place mwa piétinage. So boyeka kiti oyo, kiti oyo. Bango balobi te eza musique, biso nyonso apesa biso toyema mbongo. Mokangi na bapasse moko nostalgique, bongo kende bongo. Non mais non, ça va pas, ça va, ça veut dire bango mpe komba eza noble. IGFA. Nalobi, nalobi biso, c'est ça c'est que nous voulons aussi, nous voulons que musicien mpe aloba ke saleté ezali ezali bayelo mbongo kini bopeto, ozoyemba irréalité. Yo moko oyebi ke Kinshasa eza saleté, yo moko oyebi ke baterrasse eza curé te, bacaniveau eza saleté, yo moko oyebi ke molili ezali, bapelisaka 4 ampoules na boulevard Lumumba. Na Kiseso minda eza te, na Njili minda eza te, mpasi baminda eza te. Mamo batio miko kini bopeto minda pelelele pelele. Maintenant ozoyembela nini? Parce que musicien, il faut reproduire vérité. Yango moni bamusicien mosusu bakimaka makambo kozala na bangambo ya bapolitique. Eza bamusicien mosusu balela, ebike lare eza wana, bamusicien balela lare baali lare mo neti bato kwa baaigle Fally Ipupa, moni makambo wana akima yango. Balelala. Te, akimaka yango, ayebi ke nayemba kini bopeto, nauti na Selemba na saleté mo namonaki. Donc c'est à dire il est franc lui-même, abia nauti na Mombele soufflaka nanga, nauti su wapi na Maluku. A Maluku ezalaka mwa propre, mwa propre. Nauti na Kisesu, nauti na Badara, nauti baplace ebe, namoni saleté, nakoyemba na sentiment parce que yo opesinga mbongo. Wapi ba Alpha Blondy congolais oyo? Ntango Alpha Blondy alobi Zongo est mort, ayebi ke la démocratie politique imani, azoyembela, azoyembela, azoyembela bapoliticien ke guerre civile oyo bosala, bobomene guerre civile. Musicien ozala kwa Kofi ya Côte d'Ivoire ema lolo, namoni ndenge azolobela Alassane Ouattara. Est-ce que nous avons des, ce genre de musiciens que pour la population? Parce que oza leader d'opinion, ozala na te chichi boy so babengi yo ketikanga na Kananga, okoti na avion, ville nanga Kananga, tokei ketikanga na Kikuti, président bi ketikanga na Kikuti, mama oye na conseil kutu na Njili, oboke kosala mpo oyebike pa président ozalilala. Non, nous voulons bato balobaki alingi mpe alobi non, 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 eloko boye esima te. Tala lelo neti grève ya bamédecin, bamédecin basali grève, bazobwaka bango na bacamion, bazobwaka bango na bavoiture. Est ce que omoni ata musicien moko atweeter que la police éviter badérapage na bamédecin? Plus namoni bamusicien baza plus na seni. Mpo boyebi ke bapoliticien bakenda kozwa soin médicaux libanda, bana na bango baza libanda, la majorité, 90 %, bana bango baza libanda. Soki bango batapoto bazotelemela bango, biso tokoboya mpe batapoto te, mpo toyebi mpasi oyo batapoto bamonaka. Toyebi nde bakundelaka biso bibembe batapoto, toyebi nde bakundela biso bibembe badiaspora, nde batindaka mbongo na bango ezosala équilibre, mpo balibano baya mbongo na bango ekendaka libanda, bafuite de capitaux. Oyebi ke lelo nini esalami? Statistique esalami ke transfert ya mbongo kouta Kinshasa na Congo, kouta Kinshasa, ekouta Poto na Congo na Kinshasa, eza plein ya trop. C'est-à-dire ils ont quand même une part ya kotelemela likambo so bamona ekende bien te. Mwana mboka Mohamed, Kevin, ils ont une part oyo na finansaki, na finansaki, na finansaki, ofinansaki moral ya bato te. Ozalaki na kati ya komba, mais olaki na mwa mosolo okoki kotia mpe na kati. Donc komba eza komba, tosolola à l'amiable, toyokana, tosolola biso nyonso en famille. Mboka nini bato basololaka te? Il faut tosololaka, tobangana te, mpo lelo président mpe kobanaka Basile kene ba Bokecu, osolola Bokecu abanga elinga ndigila te, ozomona méfiance parce que bolingo eza te. Tozala bolingo, tocultive bolingo, totika kobebana bebana, totika na baintérêt. So oyebi koza na intérêt koto, totika kotrahir pays, totika koteka mboka, tolinga mboka. Ngai lelo ezosalanga mpasi, nalandi na parlement mwana mboso, mwana mboka Mboso kodia mpwanga, alobi o oh, ye aza yanke apaki yanke, eza na quelque député baza na kati ya bagroupe armé. C'est-à-dire c'est grave, mwana mboka, c'est grave ya koyoka ke bato, ya koyoka ke bato oyo baza na kati ya groupe armé, na monoko ya institution oyo ezali deuxième ya république sur le plan ya présidence. Moto akoloba président na bango akozwa maloba aloba ke eza na keke député oyo baza de mèche na groupe armé. Est ce que na France okoyoka likambo bongo président aloba bato baali naa na preuve ya bato et puis ba ANR esali bango eloko te, service spéciaux ya service ya renseignement généraux bainquiété te, babengisi mpe président te? Quel comportement, mwana mboka? Na mikili ya basede ya état de droit, bakokanga yo nano, bakobenga yo nano baservice spéciaux, bato nopesa zolisa bato wana. Donc pays na biso tout eza théâtre, mais nyonso eza théâtre te. Voilà, mwana mboka Basile Sombo Dibele, je crois tokomi presque na suka déjà, mais lelo Koffi Olomide abetaki concert na Poto. Nini échange na Kinshasa? Abetaki na mariage, abetaki concert te. Concert ezala bo te, baka même ambassadeur, bino bokosango baambassadeur, aza ambassadeur te. Ambassadeur faut beta concert eyebani. Tomonaka Gims soki abeta na Stade de France, ya te na ntongo bolamuki o mesime ebima na minuit eke na ngambo. Abeta na mariage wana, wana baaventure. Tosolola, tobongisa makambo ebele. Et puis naosenga na mwana mboka Koffi Olomide, comportement, comportement, c'est-à-dire aza quand même papa. Obiki wana aza mwa 1956, papa age mwana mama nanga. Ah papa, ntango azofinga, oyebi biso toza na baéducation anglo-saxonne. Même RDC oyo, toza na baéducation baanglo-saxon, parce que so otali samedi, bato basalaka mingi te, ezalaka demi journée, soit baentreprise mingi ya société esalaka te. Pourquoi? Parce que toza na semaine anglaise, tobenga weekend, semaine anglaise. Donc biso toza bato ya respect ya mwasi. Omoni reine auti okufa te. Voilà, monde erespectaka les femmes parce que bango nde baproduisaka biso. Donc bamama, respect. Mais lelo bamama ozalaka wana, soki oyebi ke place mama Olive azokende, mama Denise azokende, bamama, bamama, mais bafineli bino mwana na système déshonneur ya mama, eza pasi. Chinda bango. Meilleure danse de l'année. Chinda bangondo. Nayebisa yo, nayebisa yo, mais mpe Laurent ye na makambo ya sika. Nayebisa yo, Laurent Sokoko faut amonana na bato, basolola, mpo aza mpe camarade ya Kofi te. Pango Oyeba bango bacamarade. Babandelaki na Lwanda. Donc camarade mokolo, donc c'est-à-dire biso toyebaki, toyebaki mpena famille, famille wana. Oyebi koma ya na ye, mpo boyebaka bahistoire te. Jordan, Jordan zonga na Lwanda, Jordan zonga na Lwanda, Jordan na Lwanda akufa, oncle na biso, paix à son âme. Donc ye nde moto alaki leader na famille. Laurent Sokoko faut azalaka assembleur quoi, faut azalaka assembleur, amonanaka, asololaka, parce que omoni eza mboka na biso. Bon retour. Toyebaki même Boketi soki ozonga, mais Boketi aza nano na komba na ye, komba na eza nano molai na esi. Soki aya, bakoinquiéter te. Président alobaki motu tuso azwi aya, bakosolola. Image ezali ya bagarda. Bakosolola. Loka soko obaki na baimage te. Ye wana azongi na mboka na, eza mboka na ye, mais fallait pas zonga bongo, fallait toyamba ye pena, mpo eza mboka na ye, eza mboka na ye. Aza Angolais te, aza Congolais de père et de mère. Ma Léonie, paix à son âme, apela Congolais. Mais Chinda bangondo, danse yango nayebi te, ezoyaka na ndenge ya nsima mpona Bisimbasimba te, manque ya respect ya basi. Yango nde Chinda bangondo. Manque ya respect ya mwana mwasi. Sikoyo omoni ke eza na bato mosusu bautile, soki omeki, soki omeki mboka sali mokili ezala bongo. J'avais un professeur, Émile Bongeli, il nous disait quoi na cours ya déontologie des affaires? On a besoin de Mongala mpona koloba, mpona kokumisa. To on a besoin Moluba mpona lolendo ya eloko osala. Moluba tali ete me ye wana ah badiama na ngai ezalaki nango awa. To on a besoin Mokongo mpona gestion orthodoxe, gestion ya mboka, aboma misolo. Lelo so nayoki Mokongo ayibi, esalanga mpasi. Neti lelo nde bakosela mwana mboka Guy Matondo, abima ti lelo aza na problème na président parlement, président provincial nani, Godin Mpoi. Eloko nini esilaka te? Bobimisa nao Guy Matondo, abima nanu mikolo. Faut tosenga nao Guy Matondo abimi. Bato bayibi moko 100 jours babimi, bato bayibi, tous les gens ya procès 100 jours ya bamillion babima, ekomi lokola affaire personnelle. Guy Matondo ti lelo, en tout cas image oyo botyango mpena na nini, na baflash na bino. Guy Matondo asala nini? Azangi bato aboma nani na mboka? Guy Matondo, c'est-à-dire aza ministre te, aza ndakala. Kamerhe nde aza ngolo mbisa monene, Jamal azali ngombe ya monene, Guy Matondo ti lelo 4 ans na prison alia mbongo nani? Bato bolimbisi, bato bosali nyonso. Pourquoi Guy Matondo ekomi problème? En tout cas semaine oyo nga nayebi Guy Matondo te, nalia mbongo nde te, mais quand même je suis un Congolais, je dois je dois à tout chapitre. Na comprendre que Guy Matondo ti lelo eza nini? Mais Gode Poyo aza mosala Nzambe te. Yango ba église yango nazoyeba te. Nasembela na ngai mona ndako mpo nazalaka mpe na table na ngai na ndako. Nayebisaka Nzambe na ngai a communion na Nzambe. Gode Mpoyi, monsieur le président ya assemblée provinciale, yo moto actionnaire odigisataki makambo oyo ti lelo ndeko. Mais eza nini? Influence kaka to nini? Yo oza mosala ya Nzambe, soit oza na oyo mosala ya Nzambe ya bien te. Non, mosala ya Nzambe il faut azala exemplaire. Mosala ya Nzambe moninga ti lelo 3 ans, mais lelo mpona Kamerhe babima, mpona bato mosusu babima, tous les deux obike, tous les bandeko ya 100 jours babima. Guy Matondo ti lelo, en tout cas libérez Guy Matondo, s'il vous plaît. Aza mpe na besoin famille na ye. Voilà, déjà c'était là Basile Sombodibele, je crois un message pour bandeko balandi biso et puis tout kawana rapidement na basali. Message eza moko, message eza moko parce que na compte ya Grand Équateur po tola mona mona Cardozo Mwamba, makambo omona Joka Zwango na makambo azwango monene, mona Héritier Kabeya Joka zwi makambo nene na makambo manene po ayebeli ye na bekolo po bakoboya te. Nga naza chef ya Grand Équateur, donc nga na tout place azali, nga nde chef na bango. Sikoyo nga na baleader na nga bagilwando, nga na baleader na nga Gilwando, Gilwando Mboyo. Sikoyo tant que chef nga na baleader na nga baedi Yeli Molangi, la fondation Edi. Talaka Edi Yeli, oyebiki Bokeco bokaka ye. Edi Yeli. Voilà, abokaka ye. Remplacer avec Soro. Bongo Bokeco aza ennemi ya bato, aviola mwana nanga, ayibanga biloko mpo toyina ye. Andeko na biso azolobela kuna makambo ya mutu lelo, makambo ya mutu, bato bakokufa ti lelo. Azolobela yango ke ezali bato moko boye bandoki baza na nsima kata makambo wana, c'est-à-dire guerre eza monene. Donc merci, rendez-vous eza moko le 29 octobre, Grand Équateur nyonso ya kosenga bana Kingabwa, bana marché Gambela, bana ya Kisasa mobimba, bana marché Koweït, bana Kasavubu wana, baplace naosala action na nga parce que naza chargé ya mobilisation côté wana, bana ya Mombele, bana Ngiringiri epai Edi Yeli Molangi, bokulaka Loinsa, Équateur eyoka soni te. Tokende yango sikoyo mpe bongo, tokende yango mpe bongo, Équateur eyoka soni te. Tous les mongo baka na libongo jour wana, bobima le 29. Tous les pêcheurs mai bomona mona bato ayenduli na likonga bongo, mona mwana kuluna na nzela, omona bitumba na bapêcheur bana kuluna, boya na biloko te po jour wana eza somo. Tokokabola stade Grand Équateur ape, totikali bino nyonso avec Fally Ipupa Aigle, avec Fally Ipupa Aigle. C'est-à-dire tokobuka stade, c'est-à-dire komona plein mpo biso mona Équateur, oyebi Équateur, Grand Équateur eza nani? Mai Ndombe, basakata, basengele ka bato bokoboma kwa mutu wana na banoko nanga baando baando na Kisanga na Iziro, boya Brazzaville, bato bato ya Bolobo français, bato ya Lokolenge français, Lukolela français, bato ya kwa mutu ya ngambo ya Brazzaville, tu aza mongala oyo bandeko na oyo banani bamunjombo, bokatisa torécupérer bangala tout. Biso toyana toyana 80 000 nde stade ezalaka. Soki totikeli bino pelouse, akanga bayandi na charge ya komobiliser Bandalungwa te, po Bandala ezali ya mabele na biso. Kasavubu ngai, Ngiringi ngai, marché Koweït ngai, Matonge kala mobimba ngai. Donc Basile Sombodibele, Grand Équateur plein. Oza na Kinkole, osisika olia liboke, yaka na liboke na yo, totya fulu moko monene wana, babiloko bafulu oyo toboka bamaboke. Osomona ndule moto aolia liboke, aobina aolia liboke, eza somo, nayebisa yo. Voilà, déjà, bah, salutations, hein, rapidement. Bon, Elodie Lokolanza na poto, Clovis Malé, vie na biso, Luinza, Maître Blanchard Adombe, nde makambo. Le colonel Philemon, eh, nana boka rebelle, colonel na biso, Gémi Centre, mwana mboka Numbi, Faustin Numbi, ezala na, na sante. Carl Lewis, mosala esalama malamu. Funa ezaka matonge te, tomoloka na matonge okoti awa obimi awa te, funa eza monene. Mpe ovandi na makala na bangaba na baplace ya funa. Colonel tout bosala mosala sécurité. Général Kasongo, nayebi ngai nayebi koza compétent. Ngai nayebi kozala compétent, ozangi nde minduki na ba ba ba, ba fimbu ba biloko ba tie mètre oza nango te, mais oza compétent. Mais bato ebele babengi oza compétent, mais ngai nazalaka na sire na yo. Le général de tous les généraux wana Brazzaville, général Fortuné Nyakekele, Nyak fort mon général, nayebi ka otya 4 bateaux ya minene oyo onatra wana na, na, na ATC ekoya boye, ekoya na bakinois, eya na bacongolais, eya na babrazzavillois, bato bauta badolizi baoya mpe le 29. Donc merci na chaîne na bino. Kombo nango su nini? Congo Source. Congo Source. Kolo nango? Jerès Mboni. Jerès koma bana mike, mwana mike na larde na États-Unis. Ah, bato États-Unis nde bakaba ba 10 $. Ah, kuna mbongo ya na valeur. Oh, 10 $ olia un mois ti. Biso ya 10 $, prix ya chicle na prix ya liboka ya dendo, mais bango 10 $ ya dinde ya monene. Donc Jerès, patron des patrons, talaka nde na toki eye apesi merci. Voilà, numéro déjà. Plus 243 89, plus 243. Joyeux anniversaire ya Willy Musheni, ya Willy Musheni. Ah, nazongi mwa nalongi nao na politique, nazongi nao sikoyo nde nduliste mpo nakabe nduliste. Plus 243 89 98 82 912. Plus 243 ya Willy Musheni, 89 98, donc 98 82 912. Wana ozwi nga mo Basile Sombodibele na WhatsApp. Soki ngolukanga na bafacebook, Sombodibele Basile, Sombodibele Basile, omona kaka nga wana. Bogar moko boye, beau gosse africain ne se maquille pas, ambassadeur ya culture, respecte bamama mingi mingi. Nsima te, nzembo nini? Tinda bango. Tinda bango, nayebisa yo. Voilà, déjà. Mboka ezala elengi. Masa na ngai asalisa, alobaka zala no président na Tchad. So ozaka mokonzi awa, baosala boye na makambo etali yo te. Moi banzembo ebimi. Tinda bango. Voilà, c'était là notre invité, Basile Sombodibele, je crois. To, to clôturer émission na rythme ya Tinda Bangondo. Oyo ya Laura Sokoko Libiso, Kofi Olomide, Tinda Bangondo. Donc, ba fi ba simba na simba. Donc, on se pose des questions, ba fi bazo luka nini na makambo oyo. Et voilà, déjà, nakoloba so mingi te parce que notre invité a tout dit, alobi presque nyonso oyo koloba déjà en ce qui concerne combat ya bandeko ya diaspora. Boketshu ya mbokomanda eso bandeko bazaka ebele ebele basaka combat libanda ya même temps koto. Déjà oyo toyebi, Paris La Défense Arena, oyo eza concert oyo Kofi Olomide arataka déjà mikolo elekaki. Elelo baye koactualiser yango ensemble na Laura Soroko mpona kobeta yango, mais bazali kokende déjà na bras de fer na bacombattant, parce que là, je crois, bomoni déjà na baannonce na makambo ndenge etamboli déjà na bavideo, baboketshu barépondaki Kofi Olomide na Laura Sokoko. Makambo eza ebele ya ebele ya ebele ya ebele oyo fo tokundola mpena na kati ya badossier oyo. Mais déjà, oyo tokoki kolobaka ezali plus kimia nani tozosenga na kati ya communauté congolaise. Kobomana, koyinana eza mpenza na importance vraiment te. Je crois so, Sombodibele, Basile Sombodibele apesi déjà message clair na makambo tosoli awa. Je crois bandeko bacomprendre, parce que yakendaka mingimingi politique ere moko, azozonga na biso na culture, mais mingimingi azose base na politique, parce que mboka mpe osenga fo ezala libéré totalement ndenge tomemaka yango déjà. Merci na bandeko balandi, bazwi libaku ya kolanda biso. Merci à Roméo Mouchani azalaki derrière la caméra. Merci à Exaucé et merci na bandeko nyonso bazozwaka libaku ya kolandaka biso de tout, à tout moment plutôt, et bandeko bazokomelaka biso régulièrement en privé et ça vraiment plaisir à trop. Déjà, merci au boss Gérard Semboni depuis les USA. Merci à madame Karine Kololo Mboni. Merci Navier Nabiso, Thierry Batanga depuis Texas. Merci à Trésor Batanga. Merci à Naomi Eyaba. Joyeux anniversaire à vous. Merci na bandeko ebele. Ya ebele, Jojongo Naimen, bourgeois humble, t'es avantagé. Merci à Dachumba Nzete, et puis la papa na Melina. Et merci na président Richi Watumwa. Je crois ngana mnoto mwana mbala sima et Nzama bomba biso. Bye bye.